Bozalaka ebele pona kolanda Mag FM autoroute d'actualité pe abasango boye malamu nde kaka nazalaka na esengo ya ko présenter ngo pona bino Tofungola basango na biso pona koyeba ke Félix Tshisekedi Ouazali président ya ba République démocratique du Congo na ce pays ba tchaki bongo mokoloto na o Itali accord pona ko traquer pe ko kanga ba nyoso ba ba ko tia kimete na partie est de la République démocratique du Congo ezala kindenge nini tolanda na bilili Ezambala liboso pona République démocratique du Congo ya ko signé ba accord ya boye bino mokobotala Yemei représentant ya Cour pénale internationale akitaki na mabele ya Congo epai wapi ye asalaki mobembo na est ya République démocratique du Congo pona koyebela masolo o etali ba victime ya ba conflit armé na simanango asukaki wana te abetaki farafara na numéro 1 ya République démocratique du Congo le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Fatshi Bet temps d'Israël Mukwantombolo Masolo et Kumamari qui toko kino signature ya partenariat entre RDC pe Cour pénale internationale ezaki signé entre ministre ya justice Yemoko mama Mokondi Rose Mutombo anyataki mokoloto pona kolaksa ke yambaloyo oyo nyoso abebisaki kimya akovanda kimya te akobeta misulo kwa mtale pilipili po CPA ya lobby azasima oyo esengote pona ba victime o bazali bandeko na biso moko batili kozanga kimya likolo ya bana mboka basila kokoma batomboki kasi ambalo Fatshi Beton lobby état de droit esengele yebana ce pays pesi manaye yenda oyo aebi ki asala ki mabe bilia ki ebi koki ba famille ya ba policier kuna na kan lufungula bazali ko lila pe ko déplorer na ba kondiba ba kosala eloko pona tina ya ko bengala bango ndenge kaka bazuma kanisi le kaki ndenge nini misu lukolo ya misu Mag FM e kumbela ki masolo tona na ba détails na commentaire oyo Elumbe ndimela ngai na Kinshasa baloba tambola mona makambo makelele tia milelo kozwa idete pezali ko continuer esika wapi tozali awa précisément na kalufungula o tozali ko mona ba fami ebele ya ba militaire c'est-à-dire ba policier bazali en voie ya kozala de garpi tope balingi batia bango libanda ya camp militaire Lokola observé mardi na avenue Willery et pa wapi trafic ezala ki brièvement perturbé à cause ya ba pneus brûlés na kat ya chaussée ba manifestants ba zali kotali sa mécontentement na bango ponatina ya sans proposer et pa ya gouvernement ya $500 pour chaque famille policier et pa wapi sengel na bango ba quitter terrain oyo Foto ya espace na kati ya kon, ba lobi bazali na esika mosusu te ya kokende, parce que gouvernement azali kokanisa kotonga ba maison mosusu o yesengela ki ezala. Selon ba témoignage, o eza recueilli sur place, eza ke ba okipon ya terrain oyo, pe ba fami mosusu, carrément ba accepté son proposé c'est-à-dire monter à $500, pe eza na ba mosusu, ba lingi ata koyo kalisolo a $500 te. Espace habité pas ya ba famille ya ba policier et ezala ki choisi et pas ya ba autorité pona kotonga morgue moko ya sika pembeni ya hôpital central de référence ya la police congolaise également situé na kati ya kan lufungula selon de membrement et service technique na commissariat général ya la police congolaise et espace o ezali ko occupé actuellement 40 ménages Ba montant proposé pa ya ba famille policier ezali ko pesa bango kanda o e pa wapi ezali ko figurer bel et bien na lettre moko adressé pa ya commissaire général ya la police nationale congolaise na copie ya information e pa ya commandant ya la police ville de Kinshasa pona kozala plus explicite o ya komela ki bango pona koyebisa na bango ba informé na ba famille ya ba policier que motango moko eza proposé pona ko permettre bango bazala de garpi pe ba espace oyo na tine ya botongi espace mosusu pona intérêt ba militaire
Tosimba ke lokola information o ezalaki mal aimé pe c'est-à-dire que ba sepelaki na yango te ba famille ya ba policier ba préféra ki ko revendiquer pe ba lobi ba kolongwa wana te soki gouvernement a pesi bango mongo ya malonga c'est-à-dire na monté à $3,000 tope atongeli bango esika mosusu te awa tozali kotala ndenge makambo za kokendele pe toza kozimele. Sommet ya Bujumbura, continuité, 21e sommet ya EAC pour Nambala Oyo, et Zalaki discussion na Oetali pré-cantonnement, c'est-à-dire le lenge kani baroki ko fandi saba M23, tolanda ba détail na commentaire ya Rite Dinanzei. Masolo na kati ya 21e sommet ya ba chef d'état pe ya gouvernement ya EAC ekumamaki na tina ya kozwa mokano ke ba force régionale ya EAC balongwa na République démocratique du Congo à partir ya le 8 septembre 2023 mais na yango RDC lobi ba ko kende boete esengeli le 15 juin prochain ba ya ko sala évaluation ya présence ya ba troupe wana pona ko yeba eloko nini ba on ba sel na mabele ya RDC kuna na est na nord Kivu. Na kati ya masolo ango au chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi atindaki ministre ya intégration régionale Mbusa Nyamusi ye atalisaki ba membre ya EAC ke RDC arozonga lisusu simate alingi kimia ekota na mabele na ye na yango asili ko pesa eteni moko ya mabele kuna na territoire ya Rutshuru epai wapi ba rebelle ya M23 o bako identifier ba rotinda bango kuna bongo kuna bako vanda na ngonga mukie apre ba rotinda bango na Kindu. RDC a lobi ya touroyo masolo leke bele Rwanda arogi kut ko tiata lisu na e pembeni te asenga na Monisco FRDC pe facilitateur yemo ko rotinda delegation na e pona ko yeba esika nini ba rebelle wana ba ko kende po trop c'est trop. Don ancien Chole wazali bongo prela catholique apesaki makanisne na o etali arrestation ya conseiller spécial ya Moïse Katumbi pona tina na yango nde abetaki CTP alobaki tona na ba detail na commentaire oyo. Monseigneur Donancien Chole azali pe scandalisé na Italie arrestation brutale ya Salomon Kalonda Ididela o babenga kaye Escadela. O azali bras droit ya leader ya Ensemble pour la République Moïse Katumbi. Secrétaire général ya Senko azali ko jugé pe azongi sima na Italie méthode ba utilisaki donc pona ye ezali méthode ya violence o esalamaki e pa ya garde républicaine. Pona kotia maboko pa ya conseiller spécial ya opposant Moïse Katumbi. Le chaplain ya Saint-Sainteté le pape atika kite koyokisa na nzela ya émission télévisée moko esalamaki na Kinshasa ke ba genre ya arrestation spectaculaire oyo ezali dignité pe esengelite esalema na état de droit oyo biso moko tobeta katangwa pe tolo ke RDC za pays démocratique. D'après prélat catholique, ezali na procédure to lolenge moko ezali ya ko respecter tango esengi ko interpeller to pe ko kanga mutu o azali na mbeba. Lokola mandat d'amener pe makambo mosusu esengeli epesama na ba raison malamu na tina ya ko kanga mutu o azali condamné to pe o tozali ko loba kazali na mbeba. Esengeli to simbaki ba tenor na pouvoir bazali ko affirmer ke Salomon Escadela azali au cœur ya affaire moko o etali sûreté ya l'état pe tina na yango nde esali ete bakanga ye. Toba kisake depuis 3 jours que Kalonda di Escadela azali deteni na demiap ba avocat na ye baza toujours interdit a kokuta na ye na ngonga oyo article 18 pe 19 ya constitution ezali a kosilika ndenge ezali ko expliquer maître Christian Koyi moko ya ba membre ya collectif ya ba avocat na ye oye pa iwapi atalisaki ba disposition en constitution na alinéa 3 na yango oye lingi koloba ke moto nyonso bakangie na garde à vie azana tina ya kokota immédiatement en contact na membre ya famille na ye tope na ba avocat ya mi balé zali ko préciser que même devant ba service ya sécurité tout justiciable azana droit ya ko se faire assister o lingi koloba que selon ba avocat ya Salomon Kalonda di Escadela ba zali ko bafoué malheureusement régime Tshisekedi ba disposition oyo
constitution pe ba loi république ezali koloba toza kotala pe toza kozimele ezali ko demere la seule pe l'unique école ya formation pona excellence ya bana bino lobby ozala kana posa ya kotika héritage na génération future héritage c'est moko ezali formation pe inscription yo parents papa mama mema mwana pona inscription na ye na kati ya lycée Sainte Marie. Papa, mama, yo mutu olingaka mwana na yo atanga na école ya malonga, solution eye, la sel, elinik école oyo bazali ko pesa bana formation ya qualité, ezali kaka lycée Sainte-Marie, po awa, mwana akotanga na ba condition esengeli, po e permettre eye a réaliser ba rêve na ye, lobby azala utile na société. Dans mon école, y a une très bonne formation. Il y a des professeurs qualifiés. Les formations sont accompagnées avec des pratiques. Tout comme moi, je fais de la littéraire, nos pratiques et des lettres. Dans le lycée Sainte-Marie, il y a un cycle maternel, primaire, secondaire, paix, humanité. Moi, na ya Congo ndi melangai, moi na na yo akozala formé na ndenge longobani et pa ya ba enseignant qualifié grâce ya pédagogie oyo ezotia moi na centre d'apprentissage toujours na cadre ya kokolisa mémoire ya mwana. Nous utilisons l'écriture écrite. Donc cette écriture facilite maintenant les enfants à bien écrire et à bien lire. Donc la différence est que nos enfants lisent très bien et écrivent très bien. Nous nous contentons plus de ce que nous faisons chez nous ici. Nous sommes supérieurs, c'est par rapport aussi aux résultats. Na lycée Sainte-Marie, okokuta ba option lokola littéraire, mécanique, électricité, scientifique, coupe et couture, pe école médicale et lenda pour na kotengi sabana na science infirmière pe laboratoire. En tout cas, chez nous, c'est la formation. Nous avons de très bons témoignages venant des parents, venant de tout le monde. C'est la formation. Nous formons. On a des main-d'œuvre qualifiés. Nous avons des professeurs qui sont qualifiés. Ici, c'est la formation. Pour na kozwa bango, Kimamba nguna veni mayulu numéro 66 na quartier Mbandaka na commune ya Bumbu. Tope obengi na numéro oyo. Awa frappe na frappe jamais irata. Ceux qui osali examen d'état yeba déjà osu diplôme na na maboko un coup une flamme na lycée Sainte-Marie 100% sûr bomo na loin. Pasi ya mayi na commune ya Lemba zali kopesa pasi na baimboka okozwa idete kuna ndenge kaka tokomi na elanga oyo difficulté zali kokoba pona kozwa mayi. Torres Atibu azalaki wana pona compte ya Mag FM ndenge population balelaki tolanda. Awa tozwami na commune ya Lemba na quartier Foire bisika ni ntokuti bayike bazali ko se plaindre na o etali bongo mayi ya régie des eaux uta babanda misala ya nzela awa ba mayi o ebandaki kobima na ba pompe na bango esi ekatana ebimaka lisusu te tala esika bakoma kotokela mayi yango na libulu esalema awa nde batu nyonso ya ndinga ndinga bakoma koya mutu na mutu na tour na ye kotoka mayi kasi ndeko na nga ndimelanga awa na tongo ezalaka nde bitumba benda bika nani atoka mutu ya liboso nani azela tour kasi na yango nde bango balobi boye pasa mayi bande bakutu te bande bande ce qui combien de mois mayi ebimaka yango susu te toza na pasa mayi papa ko na misala oyo bazosala misala eza mabete. Mboka bazo bongsa mboka na biso soki basale biso makadami wana ekozala bien mpo tozala kotambola na bapotopoto banini lelo makadami bazosala me nde eloko moko plase oyo batimoli wana ntio ya mayi eza libanda basinga ya courant eza libanda eza dangereux mpona bana epui ekole nde yango ezali yango babongisa nano plase wana nsima nango kosala epa mbango bazosala ndambu ndambu toyebi te nano basilisi te tana nano bamayi liboso ya bato nanu basilisite bake nanu kobanda lisusu musala kuna or ifalaki nanu basilisa nanu misala oyo basilisi nanu bien te omwana mapango nyonso boye mayi eza te mayi ezobima te no bapenalize biso sikoyo toyebi te régie des eaux akotinda facture to akotinda te bakabe eza libanda
Il y a un danger permanent pour la bande. Et tu as dit que tu as régie des eaux. Baye babongo na kolande la batio na bango mai pote misala ezo salema wa ezalika kapona lokumu ya mboka kasi soki bazo sala yango elongo eko permettre secteur na secteur ezala respecter po bota la pe a wandenge ba câble courant ebimi esali pe kitoko te to sengi pe na snel aya atombola yango pona ko sécuriser baike Bate ki na ba wenze na vite province ya Kinshasa ba komisa ba mesa ya kotekela ndeti kaka mapango na bango okoyamba pe okozwa idete kasi Henriette Futila asela kimino constat oyo pona compte Emag FM. Lelo na Kinshasa tokoma komona bateki na ba wenze ba komisa ba mesa ya wenze lokola mapangu na bango c'est-à-dire héritage. Po soki mutu asombi mesa ata abeli to akwei na commerce na ye akolinga te mutu mususu aya koteka na esika na ye. Alors que ezana batu misusu pe oyo bazana besoin ya koteka na wenze nzoka nde ezali malamu te po mutu nyonso oyo azana posa ya koteka esengeli ya kende koteka. Espace ya wenze zaka kalokola hôpital soki obiki obimi otiki muninga mususu oyaza malade mukolo yope okozwa possibilité ya kozonga okozonga place mususu ekomona na malgré mbongo olie ya kokanga espace kaka pona yo moko wana eza manka gagné pona l'état po espace vide kofuta taxe te nzoka nde esengeli taxe efuta makapo mosolo wana ekota na libenga ya l'état po permettre bakonzi basalisa misala oya kutunga mboka yango tozali kosenga na ba administrateur ya wenze ba meka pe kolandela nanu situation oyo po ekoma kokotisa bulu yeke makasi na kati ya ba wenze kosomba mesa ezali kosomba lopango te po bakinwa balobaka obeli opemi okufi olongwe soki omoni okokite libere espace muninga mususu pe ateka po na kosunga libota na ye boye kitorote Ezali ko demere le seul pe l'unique centre hospitalier au Epesaka baswe miki ya poto kasinatalo moke a na vite province ya Kinshasa kimambango le komosi pende kombali pona kozwa baswe au Sengeli na centre hospitalier Dominique le cœur Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku Oyo ezali koboma ba kongole mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo centre hospitalier Dominique le cœur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo centre hospitalier Dominique le cœur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko detecter maladie nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladie wana ekozala detecter Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boye bake ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge Bomi tungisa mate kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique le cœur prise en charge ezali assuré et sengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique le cœur ezali na ba service lokola chirurgie maternité radiologie kinésithérapie échographie endoscopie nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpital te benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali ba koya kozwa yo ti na ndaku pe ba bandi ko traité yo na kati ya mutuka Tibo kokoma na hôpital. Makambwa boye, okomona ngobi
bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Le Coeur te. O tuningai centre hospitalier Dominique Le Coeur ezomi wapi. Boki mambangu na quartier Joli Park, avenue Ring numéro 4, plus précisément na commune Yangaliema. Bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda Kupo, la santé n'a pas de prix. Boyoki. Centre café ke yepe azali ko pesa baswa na ndenge sengeli ndi melangai okozwa resultat sur pe certaine na otali bokonona yo na nzela ya pareil prophète. Otamboli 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 solution yangoyo. Centre hospitalier café ke etritaka ba maladie ebele. Presque ba maladie nyonso o ezana kati ya mokili. Tozana probleme ya basi oyo babota kate. Tozana machine moko oyo ezopesa biso ba diagnostic ya solo malade oyo ya mikuwa. Rhumatisme, hernie discale. Tozana ba spécialiste oyo bazo traiter yango makasi. Problème ya AVC oyo ba musu bazo kende ba poto. Ona domaine ya poison tika na yo pardon bondi melangai centre hospitalier café. Domaine ya poison, en tout cas à tes arts retardés, to rapide. Awa, soko ye, à to tigala ki na 2 minutes ya liwa, yeba ke soko zwikis, ozwi solution. Biso toza na nguya parce que toza na machine moko, oyo to yaki na nguya na poto, ezo detecte. Kito problème ya ba poison na kati ya nzoto. Ata eza ya ndenge nini, et puis tango e detecte yango, ezo talisa. Oyo esali na kati ya nzoto quantité eza ndenge nini na ndenge nini ya ko traiter ngaka oyeba ndenge nzoto na ezali ko tambola to oyo kabati ko take ya machine ya mundele ndenga za ko detecter ba maladi nyoso yaka komona machine oyo babengi prophète. Prophète azali koloba makambo ezalaka o ezali koya pwe o ezali sika sika awa ndenge moko na machine oyo ezali ko detecter ba maladi nyoso okosenga te o ebisa médecin onongai nazo bela boy nazo bela boy te appareil wana biso to surnommé appareil wana prophète zo zuwa maladi nyonso oyo eza na kati ya nzoto na ya mutu na ba symptôme nyonso na cause oyo kozaka maladi wana appareil wana e proposé li sous traitement ya mutu oyo il faut ko pesa tel tel période oto za na promotion ezala ba examen ezala ba traitement ba activité nyonso oyo zo salama awa na centre hospitalier café ke eza na kati ya promotion oza na Rompwe Ezo, Sima ya Station Lodge, Avenue Ngindu, numéro 5, quartier Yolo Sud, commune de Kalam. Numéro de téléphone Nabiso 085 041 14 07. Boye biango etikala le seul studio ya enregistrement ya qualité po na yo muto revaka ko sala succès à Michael Jackson pe ko yimba na mungongo ya James Brown. Walanga nzembo bakolo kunga solution po na bino eye. Mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single ki mamba nguna studio liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire ba pareil ya kanda studio liloba ezali na qualité ya kosakana te ebongo ba guitar ebongo ba micro okokuta ngo esika mosusu te kaka na studio liloba awa soki okoti okoyemba lokola angelupo awa son erataka kutu te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na kalite enregistre album na yo awa ebimi lokola owutaki na Etats-Unis nzoka nde oenregistre ki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio liloba
Awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio Liloba. Kopanga na yo na oyo etali prite a cause ya ba pareil sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable. Ofuti mbongo mukie kasi basaleli yo musala ya kalite. Oyoki Boki Mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Moulangi Ozamo Bimba akei ezali na ndenge longo bani oyoki boyebele. Awande to suki si mag FM ya mokwaelo o wapingai na zalaki na esengwa ko présenter ango pona bino kasi botika tope sa merci na grande équipe rédactionnelle pe technique o esunga ki biso to koma na banda kona bino sima ya caméra les géants le plus doux pe le métis noir ya ba cameraman FM télévision Enoch Mafuka akambaki masolo kuna na régie et zalaki bongo gelor muya pe na réalisation na montage Francis Peta nde akumbela ki masolo ndenge kaka biso awa nanda kotolobaka elobaka ye moko l'arbre géant planté auprès d'un courant d'eau et paywa pi ba opprimé pe ba oppressé ba yaka kopemela maître Billy Malou ak le face ndenge kotolobaka nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre nde na tombelier ba bonne guérison yenani fikande FK la fille pe la plus aimée de la chaîne Fondation Maloua Télévision Fifi Kalumbwe na pesie ba prompte rétablissement sikaya azali na bo sanité kuna na Angola Raphaël Mbangu Mwanza Aris Chapa Milusala na pesio pe bambote ndenga kangai na bino to yeba kaye to kobosa na ete Doris Meti l'intelligence s'est faite chère kasi awa to sukisi mag FM yemukola Boutique à la malade, mon père Boboto, et qu'on va dans ma boîte à la vie, non.